Boto. Boneko. Boto na bino bas. Lelo. Lelo. Lelo awa damu to wiyuka kama loba na ye. Yesu Kristo azali okati na biso. Matangi ko to tanga ezali maloba na ye. Ile roi, roi ba yoka kama loba na ye. Yangona to tanga kali loba na ye to yoka kali loba na ye. Ezali ko lindisa oui koyoka eleki mala na yambi Yesu Kristo yamana na batsa pepe akoleka wana ko ate ale isalisusu ate ya Yesu na yambi ezali koyoka na ye yamane boto ebandeli ya losa koyoka boto azali na matoyi ya koyoka. Ma bem, ma sumo, colombo, la coisa, o povo, a roquinha.
À la mort des postes, nous avons vu ces fleurs-là. Partout, nous sommes dans la Kinshasa.
Hasta el
Ce jour-là peut arriver à l'improviste.
le Seigneur qui a accueilli son serviteur, il veille sur nous. Aujourd'hui, clôturons le deuil dans l'espérance, en passant à poste. Qu'est-ce que